mo kile kila ma isali mami buhe bele olelo ye banite mbote mingi na bino bade kobalandi ya ufomu television etandu ya bonsomi etandu ya bwania etandu ya bulamusi baido na pungi matono mingi na bino bae bopesa kabiso tango pengonga ya kulandaka emission na bino mkulu mwalilo oyo eko yaka ukacha mabota na bino na tina ya kutangisa bino na tina ya kulimbulela kabino manaka na biso na kati ya calendrier africain oyo ezali bokoko na biso baindo totondi bino botondi pe topesi bino ba mbote ya mingi penza bisika bozali tango pengonga ekoki oyo wapi toyebaka lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso nde tosimba babuku na bikumi lipona kokumba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa tuku mibale na mitano na sanza ya zomi na misato awa tokoti bongo na ebandeli ya bopemi ya sambo bopemi ya suka kozali kosukisa eleko oyo ya mbangala pe ezali kosukisa mobuye ozoleli yango ya mokama na tuku misato na mibale kobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya mokolo malelo kasi na manaka bapaya tozali bongo dimanche le 19 septembre 2021 tobalisaka yango mpo ete bososola malonga mpenza ekokaka bongo kozala lolenge kani manaka na biso ezali kotambola pe lolenge manaka bapaya ezali kasi oyo esengaka na biso kosimba ezali mingi manaka na biso na kati ya calendrier africain boyeba ete bopemi oyo ya suka tokonso ya lelo kino suka na yango ezali kobenda biso suka mpenza ya mobuki tomilengela mpona kokota na mobu na biso ya sika kasi na kozelaka bongo mvula ya sika konoka nde kopesa biso nzela ya kosepela mobu ya sika pe lisusu mvula ya sika matono mingi bandeko balandi ya vom television tokosukaka biso na bino wana te se na kopesa bino manaka ya mokolo kasi tokoyaka lisusu kati ya mabota na bino na ntina ya kotombela bambotama elamu na bandeko nyonso bayeba botami bongo mokolo mwa lelo na boyike bomomesano tokotombelaka bambotama elamu na bino banso bisika bozali tata mokelaka lisela bino kobakisela bino mpenza mikolo ebele ebele na kati ya bomoi na bino tika tokota bongo na kati ya libota ya tata lukoki elongo na ndengo ya diana nsatu mpona kotombela mbotama elamu epai ya mbasi na bango ndengo ya nzinga ntimba lukoki bango basila kobotama mpenza mokolo mwa lelo totombeli bino bambotama elamu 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 tata kanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele ebele na kati ya bomoi na bino mpona kokanga bisengo biso moko te tika tozongwa na ino kuna na eteni ya ngejipa ya kumungala totala bonzenga bwa bino mpe totya baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo tosepela elongo na bino lelo mbotama na yo lelo mbotama mingi bandeko balandi ya vomu television etandu ya bonsomi ya bwana pe ya bulamusi bandu na pongi touti bongo kokembela mpenza mbotama elamu ya ndengo ya nzinga ntimba lukoki elongo na bino baebobotama bongo mokolo mwa lelo bayepe bozwili bako kokomela biso te soki posa wana ezali boko kobenga biso na banimero ezali bongo afishe na se ya etandu bokozwa mpenza manaka lolenge yango ekosenga avant 48 ya bokota manaka po toyamba yango tokembela tosepela mpe bobenefisie na commentaire ya ndeko mopepesalaka mpenza momoke malamu totondi botondi mpe bambotama elamu atako na mosika na bisika nyonso bozwami tokosukaka biso na bino wana te soki te tozwi moko ya baliteya na kati ya rubrike na biso ya video du jour tolanda video oyo na bokebi tokutani biso na bino na nsima na yango tolanda yango wana namoni evre missionnaire esalaki nini comme le missionnaire de 1485, la salle immense au bas de l'intelligence, parce que le roi, roi, vous connaissez roi, et l'unique que le gagné, vous êtes là, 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 vous ezalaki royaume se akutaki organisation akutaki roi na bato na ye yango anegociaki na bango est ce okoki konegocie na sauvage okoki konegocie na imbécile surtout basinaki traité d'amitié d'accord bandeko na ngai na kati ya traité d'amitié
roi ya Portugal na roi ya ya royaume Congo ba signé même pas ces alignés on va juste jeune ba tena ba kuna tant ba jeune wana ba zonga ki ba salimant se va convaincre le roi de 1491 roi divin ko sa patin roi tant wa zon di ma patin a fukani mutu a zon baptisé yé il a son combat supérieur. Bongo. Donc, le roi père de vos continents à partir, il y a missionnaire ou à la Tchakaïre. Pas si la dissous, au rouge, la dissous, la vie, la méditation, c'est normal, il faut tout foutre à la nuit. Mais tant qu'on s'en était, le roi a trahi. Pour Tata Montelli, on a dit, mais il missionnaire, missionnaire, Oyo. Azali missionnaire, il y a christianisme, ou les alli religion, il y a pas de minéne. Maintenant, nous mingi bande kobalandi ya vamo télévision, étendu à Bonsomi ya Bouania, paye à Boulamoussi, baïno na Pongi, kaka na katia sanza, ou ya septembre, kone la bongo manakaba paya, isala ki bongo, na mokolo ya le 10 septembre 2021, ou wapi, religion africaine, isala ki bongo na mbanda sanda, kokundula. Milulu minene ya losambo pe bilaka ya funkimbango yango twali tango nyonso kotiela bino yango na kati ya itanduku mona ndenge likela kipe kozwa matea ya nesongi antila ndi na bisa kabino tango nyonso na maito kotiela kabino ya china kopesa biso kopesa bino matea oyo ekukumbela bino uyebi tutondi bino botondi soki bose pelaki na biso tika tozongisa matondo na tata kwa kuyakala o maisha bango basunga ki biso eteni ya kamera pe kuna neteni ya realisation pe montage la kibona kumungala na filimi ya totondi botondi na bala nyoso ya fomu television kimi ya fomu kimbangu okati ya mabuta na bino biso na bio tukutani na Nikolo Mizali kuya konso ilamu na kuma fomu kimbangu Baraka ya baino karamu ya Afrika Baraka ya baino tuyeba yango tutusa yango Tamo kile kelama, esani mami buhe bele, olelo yeba.